Merci. Au groupe de moto ici au Mali. Boumba Moutou. Au Sambela. L'Éternel Dieu des armées, le Dieu d'Israël, le Dieu des apôtres. Père, le moment est venu où la Bible est due. Ce jour-là, tu as envoyé la parole et la parole les a guéris. C'est maintenant le moment où nous voulons écouter ta parole. Seigneur, que ces moments soient favorables pour nous. Que la parole que tu as envoyée à travers tes serviteurs soit une parole, Seigneur Dieu, édifiante. Soit une parole miraculeuse. Soit une parole, Seigneur Dieu. Et il parle pour lui, la paix de la tombe. Alléluia. Zambe imanite kino suma mama oyo okabia mona sala bongo na yo na bongo na Yesu Masia nous avons ainsi prié. Amen. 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 Là où tu es, au début de la Ligolo, nous voulons écouter la parole de Dieu à travers les serviteurs de Dieu qui sont devant nous. Alors avec tout le respect et avec toute considération des hommes de Dieu, avec beaucoup d'applaudissements, on attend très fort. On a de la parole au nom de Dieu. On attend très fort pour la gloire. Ton nom. J'abandonne ce peuple entre tes mains. J'abandonne mon frère, le serviteur Gilles entre tes mains. Entièrement, je m'abandonne entre tes mains. Merci Saint-Esprit de nous conduire et de nous saisir. Et surtout de préparer les cœurs de chacun. Et nous aussi qui va diviser ton message. Que tu sois pour ta gloire. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour la gloire de Dieu? Gloire au Seigneur. On va s'asseoir. Que le Seigneur vous bénisse. Merci encore. Est-ce que c'est vous allez? Mais là, moi quand je mets allé, n'est-ce pas? Amen. Voilà. Les autres, ils ont tombé dans ma solo. Alléluia. Ils ont ramené, ils ont télémé. Tous à côté, tous à côté, mais Seigneur a dit les lots. Ils ont les lots. Est-ce que vous pouvez sentir qu'on a eu les lots, ils ont les lots? Les lots, ils ont les lots. Nous allons sous les lots, ils ont les lots. Les lots, ils ont les lots. Parce que tu démarreras toujours dans ma commis. Ce qui te retient les matotangi verset moko, après tu vas nous dire ce que vous avez la Bible, si vous avez votre Bible, vous allez ouvrir dans le livre de 1 Corinthiens, chapitre 14, au verset 26. 1 Corinthiens, chapitre 14, au verset 26. Tous ensemble, hein? Amen. Bible et le Bible. Que faire donc, frère? Que faire donc, frère? Une révélation, une langue, une interprétation, que tout se fasse pour l'édification. C'est la parole du Seigneur. Amen. C'est la parole du Seigneur. Amen. Est-ce qu'on peut encore clamer très très fort? Amen. Amen. Bible lobi na biso boye. Bolo bandeko. Ndenge nini bosengeli kosala? Tango bosanganaka moto na moto azali na mosala na ye. Koyeba nzembo, kopesa mateya, koyebisa basekele ya Nzambe, koloba monoko. Eyebana te to kolimbola yango. Nyonso esalama pona kukolisa bondimi ya Église. Amen. Amen. So beteli Yesu maboko. Merci encore à la Dieu. Amen. So bandi na kombo na Yesu Kristo. Amen. Gloire à Dieu. Vraiment, lelo eza lisolo kitoko. Toye na lisolo na biso toujours na thème na biso tobandaki témoigner Jésus-Christ avec puissance. Amen. Amen. Na sepeli na leo to partager témoignage na biso na évangéliste J.
Parce que na yebi que kati na tato ezala ba témoignage à kafu elalia. Na linga kiki na poser église question. Omona kaka mosale na Nzambe Gilles la telemi liboso na bino. Est-ce que zana moto oyo ayebi ndenge nini abandi mosala na Nzambe? Soki ozali otondoli kaka loboko likolo. Nazomona yo te soko ko iko telema ekozala malamu mingi. Tobeteli ndeko wana kuna maboko makasi. Zala toujours à kotelema, zala toujours à kotelema na compter nombre. Vous en combien? Baza combien? Ni balé, hein? Alléluia. Baza une ça toi? Tobeteli Yesu maboko. Donc, na libota elikia tindenge tosangani ebele ba o baza na témoignage ya évangéliste o ba yebi ndenge nini mosala Nzambe bandi tindenge azotelisa lelo bazaka mibale. Alléluia. Amen. Boze ebele mais bolamuki bolakisi mosapite tobandela lisusu. Ok, tozo bandela. Na digi caméra tourner sur caméra là. Alléluia. Toi tu le dis le photo solo là. Ils ont été. Ok. Na poser les question. Est-ce que dans la bateau o ba yebi ndenge nini Nzamba kutali na ya bandi musala Nzambe tindenge akomi lelo. Toto molana ni message. Ah, to mettre Yesu maboko. La recette. Amen, amen. Si quand on n'est pas pasteur dans l'histoire l'évangéliste, payé par pasteur Joseph. Alléluia. Amen. Est-ce que ça n'a pas tout baillé de n'engager n'engager n'a pas d'âme ça Nzambe les tonga européens partout dans le Kenya vous savez là ça. Ce que vous allez télé de tomber comme ça. Télé n'a pas de cas nombre cas. Ah, tomber télé sur ma boca. Gloire au Seigneur. Tovandi na komona Yesu na yebi ke na ministère na ngai na moni mama mo atelemi mama Sylvie est-ce que tu peux télé lisusu maboko ataya ko solo la penana libota na bana na Nzambe te mais tozote lelo peza kaka mateya mais mateya ngo eza na cadre ya témoignage. Amen. Donc tozo continuer thème na biso témoigner Jésus-Christ avec puissance. Yango tohuti kotanga mukana na Corinthiens balobi est-ce que comme bandela na lingala mosailanga na Bible ya lingala langa ngwe malam na français balobi que faire donc frères lorsque vous vous assemblez les uns et les autres parmi vous ont-ils un cantique, une instruction, une révélation, une langue, une interprétation, que tout se fasse pour l'édification. Alléluia. Nalingala balobi na biso lisusu boye bandeko ndenge nini bosengeli kosala tango bosanganaka moto na moto azali na koyeba nzembo kopesa mateya koyebisa basekele ya Nzambe koloba monoko eyebana te to mpe kolibola yango nyonso esalamaka mpona kokolisa bondimi ya eklesia bazomema ye mpo vision na ye ya Nzambe wana ekokisama. Est-ce que tokobetela Yesu na bongo? Voilà. Na pamboli Nzambe na lola ape libota nyonso. Témoignage oyo tokosala ngo en 3 temps. Pena ningana ta sabino importance tina ya témoignage des années. Pour ya liboso soki tozo témoigner monene na Nzambe ezali po évangile ya Nzambe tambola mokili mobile. Alléluia. Wana eza raison ya liboso au premier point o esengi ke mutu na mutu soka aza na témoignage abomba yango te po eza ko édifier libota na
bana nzambe. Soki oza na prophétie ndenge makomi elobi kobombaka te. Soki mpe oza na loyembo kobombaka te mpo nyonso ezokolisa kondima na bana na nzambe. Ya mibale ezali mpo tolobi ya liboso il faut évangile etambola mokili mobimba. Ya mibale ndenge tolobi ezali mpo edifie bana na nzambe mpo kondima bana na nzambe ekola. Et ya misato bapo ezali ebele me na suki wana ezali mpo témoignage na yo moko moyo obosana yango ezali. Est-ce que libota neliki ezali ya témoignage na yo moyo obosana yango témoignage na yo oyo nzambe asali na bomoi na yo okotikalaka kobosana yango jamais. Yango esalaka ke yo bakopose question ndenge nini okomi mosali na nzambe. Bao bayebaka yo lelo mosusu ozalaki mwasi ya ndumba, ozalaki mobali ya ndumba, ozalaki moyibi, me lelo omoni yo na Bible okomi mosali na nzambe ndenge nini. Beglise mingi tomona soki olingi okende okota na eglise ezalaka malamu mpe oyeba nanu témoignage ya paster azotanga yo. Alléluia. Na 3 temps ndenge tolobaki. Premier temps oyo ezalaki avant nzambe akutana na yo. Ndenge nini nzambe wana akutani na yo. Deuxième temps. Et troisième temps eloko nini oyo esali ke yo lelo continue kati na mosala na nzambe. Oyo ebongoli bomoi na yo. Oyo ezokanga yo na Yesu. Yango monaka bato oyo baza vraiment na témoignage te baza bato oyo neti baza kotambola na mopepe. Lelo azali na église elikia lelo kokuta me se yo namona mpe na église elikia okomi awa ndenge. Alléluia. Est-ce que eza na bandeko ebele te lelo bazalaki awa lobi okende okuta yo tuni ye okoma kosambela wapi o nga na koma na ngai soki epai wapi me otika biso mpona. Alléluia. Mingi ayebi témoignage à pasteur na ye. Lelo toza na mosali na biso mosali na nzambe apôtre Ntoma Mpia Bosoli. Ebele mpe bayebi témoignage na ye te. Nayebi nanu te soki eza na ndeko moko ake na biro na ye le Ntoma azalaki akende kaka kotuna Ntoma nalingi nanu témoignage na yo obanda ndenge nini. Ndenge nini mpe lelo ozosalela nzambe obongoli boye mpo na ntina nini. Est-ce que eza na motu moko akozali question wana tombola na mosapi tata tobeteli Yesu maboko na moizinga nzambe. Amen. Alléluia. Est-ce que tata wana na suka kotelema afinwe na Alléluia. Amen. Mais lelo yongana olebeloko moko na pose question nani ayebi témoignage ya Ntoma ndenge nini azalaka ndenge nini akutana na nzambe na ndenge asala mosala na nzambe. Tata wana atelemi tata wana na ndimi teke lobi akotika etonga oyo. Alléluia. Amen. Mais mosusu ekoki kozalaka etonga oyo bato nyonso basili mais je crois que tata wana akotikala kaka. Balobi ebandeli eza malamu suki eleki. Alléluia. Koyeba témoignage na yo eza lokola ezolendisa yo. Yo moko soki oyebi témoignage na yo ata mopepe ya ndenge nini eye wayekosa yo. Soki oyebi témoignage ya libala na yo ata mopepe kwesi yo te eye ndenge nini na libota na yo mwayotika yango. Témoignage eza eloko monene na bomoi ya bana na nzambe. Parce que tozokende na kongonga mpe tozoloba tozotala ngonga. Est-ce que eza na bato balingi bayoka témoignage ya évangéliste Gilles ndenge nini akutana na nzambe na ye oyo ye azalaka liboso na ye mosu boyebaka ye. Alléluia. Ngai nayebi le tozokola na pe. Alléluia. Abakete komituna oyo mpenza kosalela nzambe. Alléluia. Amen. Poso ina
tade tamboli na ye totala me biso to pesa ye comme moko na bomwana. Est-ce que vous avez comment to pesa kai? Olinga loba. Ah, tele musumo ba. Alléluia. Est-ce que ça la ba tu avez comment wana? Kaka mwasi na ye kutai. Kombo wana ezalaki kombo nano abongoli motema. Tobeka ke kamba kamba. Alléluia. Mais nzoka ba kombo pe elanda. Kombo wana lelo ako kamba nini? Alléluia. Nzoka ba kombo pe elanda. Lelo wala pe elanda kutute ke apote le mawate ani ndo balata. Amen. Tika nzamba pambo na. Tiko kamba itonga na lelenge na zambe. Amen. Amen, amen. Lelo ya komi évangéliste, mutu pe achanja. Amen. Yango na lobaki botala kamuke na yete. Botala kadibandi na biso te. Nzamba sala kanaba oye. Alléluia. Botala moke ya basali na nzambe boite. Boto sapo. Onction ya nzambe bandi. La frère Gilles, Esaïete, on a les camonades. Tu can't pas me l'église. Alors, tu peux te voler un témoignage du frère Nabiso, évangéliste Gilles. Après, Ngaï Penakoya Kobaksa, moi mon cœur, Oya Ngaï témoignage. Nabinga qui est dit qu'il a un témoignage au malade. Parce que ça n'a pas prophète wana, n'a pas apôtre wana, n'a pas église wana. Donc en zamba tela bino oya ye bino mo yeba. Bitumbe ya na kutu, eya na moyi, foza na confiance musali na nzambe oya teli boso na yo. Sikole tobole kisa micro e pa musali na nzambe to beti na maboko la komo na yesu. Yaro tele. Yaro ji. Merci église. Topiki micro et pas émotionnel dans Zambé. Pique biso. Moi témoignage oyo. Moi témoignage oyo Zamba sala ya kapuka. Parce que maleleki na lexaki mo ate 3 personnes awa na biko témoigner oyo kaki ba témoignage na babo. Amen. Yabi bale ndenge nini Nzamba na kutanaki na yo pa saisir yo. Pe ya misato eloko nini yo komi ya sika kati na Yesu masia. Tika Nzambe apambola biso. Amen, amen, amen. Amen bana Nzambe. Alléluia. Alléluia. Merci bien-aimé na toni vraiment Nzambe na occasion où il y a pesi biso lisusu lelo. Pour les amis, et le commis, et le coro, les commis, les yango. Mon papa chrétien, quand ici, la fois passée, selon la qui n'a pas sécuritaire, paye batambo ici à le département, et c'est lui qui a ndenge au Benamaki. Tout le Benaki, nous allons appeler à l'Iboso, ou nous allons appeler au salut. Et Seigneur oyeba ozalaki mopakano okomaki mwana na Nzambe ndenge nini okutana na Nzambe wapi na likambo nini po eza na bato mosusu bazo bongwana to mpe koyeba Nzambe na bacirconstance azalaki malade Nzambe abikisi ye amoni monei na Nzambe andimiki Nzambe azali tozwaki exemple ya Saul toyebi azalaki persécuteur chrétien mais façon ya kutana ye na Nzambe Bible lobi na biso ezalaki na nzela ya Damas donc azalaki na maladie te azalaki na mbongo te mais Bible etalisi biso ke ayokaki amonaki lumière kopela mpunga lisolo na malamu ezali façon oyo Saul akutanaki na Yesu na kati na vie na biso moko na moko mpona koyeba Nzambe to kokoma mwana na Nzambe ezali na ndenge oye akutanaki na nani na Nzambe
Et ça, on va commencer à l'église dans le Yéné. Qui a été dans l'église. Amen. Et ça, on va commencer à dire que ça baptême. Quand on va dire que ça baptême, on va dire que ça baptême. Le lenge ya batu wana baza batu bazomemela biso ba problème na kati ya église baza batu bazali komemela biso ba problème na kati ya ba département pona nini azali na référence moko te entre ye na nzambe na ye po amilobela ke nazali nani chrétien. Alléluia bana nzambe. Amen. Moto nyonso oyo abengami vrai chrétien azali na témoignage ndenge nzambe abengaki ye pour akoma mwana na nzambe. Alléluia. S'occuper aux baptêmes au koma mon Kristo ya lolenge omiye bakate tika nzambe asunga yo un certain jour okutana na ye pe ozwa décision ya kobongola motema na solo tolobi amen. Amen. Merci bana nzambe nalingi koloba mingi po ezali na pa na ngai ndenge mosali na nzambe alobi kopesa oyo ezali litatoli. Amen. Nakanisi ebele na bana na nzambe boyebi ngai na kombo misusu bokobenga ngai pia bamisusu bakobenga Gilles bamisusu loba mosali na nzambe alobi ya kambakamba baoyo bayebi kombo wana ti lelo lokola ye moko abenganga kombo mosusu kaka kambakamba. Eza pe na bamisusu bakamara tokoli na bango bazobenga mingi kombo ya siro. Eza pe na bamisusu bazobenga kombo ya maître. Alléluia. Ezalaki moko na bakombo oyo epesamelaki ngai mpe nazalaki kokola na bakombo oyo na se na mokili oyo. Tokomaki na date ya le 25 décembre 1985 ezalaki mokolo oyo ngai nazwaki baptême le 25 décembre na Noël ya 1985. Amen. Ngai nazwaki baptême justement ezalaki na église ya CBFC oyo ezali na Litaga. Alléluia. Amen. Croisement bokasa Litaga ngai nazalaki baptisé na église wana. Na nsima na ngai kozwa baptême bien-aimé nazalaki toujours mon Christo. Justement na kotaki premièrement kobeta flûte na église ya CBFC Litaga nazalaki flûtiste. Après avoir kozwa baptême na sali nzambe na kobeta flûte nazwaki mo bambula ibele na nsima na yango toye kolongwa toye kingasani nakombaki lisusu moyembi awa na église ya CBFC kingasani 2 justement na Benimboloko ezalaki esika oyo ngai nazalaki kokumisa nzambe. Amen. Eloko nini bien-aimé okoki kozwa tobetamaki na famille oyo ezalaki ya bakristo. Papa oyo aboti ngai azalaki vraiment mosali na nzambe abandaki na attache ya diakona azalaki diacre kozala na ye diacre na ndenge nzambe abengaki ye. Or mission na ye ezalaki ya kozala diacre te ezalaki oyo bato bamonaki na ndenge na ye akoki kozala diacre. Or azalaki na moko ezalaki kati na ye ezalaki na ministère apostolat. Amen. Azalaki mosali na nzambe oyo toyebaki ye na kombo ya apôtre ya Paul. Amen. Bien-aimé na nsima bambula mosali na nzambe nzambe apesaki nzela ya kobatir oyo ezali église de la foi en Jésus-Christ oyo tobengi na kombo ya Elikia. Amen. Est-ce que tozokende malamu? Amen. Tozokende malamu? Amen. Tika nzambe apambola yo. Bien-aimé na nsima bambula na bandi kokamba département ya musique awa na église Elikia. Pona ngai namonaki ete mosala nzambe apesi ngai mpona kosalela ye na vi na ngai mobimba ezali kokamba bayembi to mpe kozala toujours chantre. Alléluia. Nzokande bien-aimé ezalaki yango te na kati nazosalela koyebela nzambe moi kobanga nzambe moi
Alléluia. Parce que connaissance, c'est malheureusement Nzambe et c'est là qui vraiment comme il faut dire. Amen. Mais Nazareth qui n'a pas la Bible. Nous avons côté de l'église, nous avons cannabis sur le matériel, nous avons comme un bébé à Mokili, mais na kati na biso bonzambe ezalaki lokola ezali lelo oyote. Tolobi amen. Amen. Benele na sima ya bambula bakotoma na Nzambe abati église basali na Nzambe babandi kopusa na pene na ye. Toyebi église Elikia ezali église monene ebandi uta 1987 uta 87 wana ebandaki nga naza na kaka touriste tomoni promotion ya liboso ya baministre de Dieu ezalaki promotion première promotion ezalaki ya bapapa na biso papa Simon tomoni bapapa Simon toye komona lisusu molongo ya bamama na biso ngani Naomi toye komona mama Jili toye komona pasteur Levi Mbuta toye komona lelo pasteur Delphin wabengami na kombo ya Simeon toye komona oyo ezali bongo pasteur Boni Kibada toye komona papa na biso Makuku ezalaki ba promotion oyo bazalaki oyo lokola ba ministre de Dieu lokola ba évangéliste tolobi amen. Amen. Benele na tango bateko oyo bazozala consacré pour la kosela Nzambe mokili bazali koloba nanga pasteur mais papa tozo comprendre doute batanzala. Alléluia. Benele nazali kolinga te tosilisi culte awa bato bakei ngai na tome foto na kokongola mabanga to na kokotsa na magasin musala bazolo bayango nga musala ko na kusala yango beneme na leko lingate réponse na ngana monoko ezaleka na yango wana tosilisi na bapapa na biso bazali première promotion ya baministre toyekoleka na étape mosusu ezalaki ya balobate mosala oui papa pene église na mona eza na bamosusu balingaka mpe kosala bongo te nde mosusu bazokima nzala est ce que bazali awa bakoki mpe kozala akoki mpe kozala bazobaki mosala na Nzambe eza pasi kosala bagene bamangengenge okoka na ngai mosala na Nzambe eza pasi amen ekopekise mpe banzela mosusu moyabela moyabela mokoki eza te moyepalanda badebe kozalaolanda bini ezali te na ekopeleme na nsima ya bambula baye kotelemisa oyo ezali bongo évangéliste na biso Alain Nguma aye kotombama totomatie loboko lokola mosala ya Nzambe banibelenge bazalaka te baye lisusu mais Alain oyo aza piti na yo mais tala tomatie loboko lela komi pasteur mosala ya Nzambe sikoyo yo mpona nini te ozozela réponse na ngai ezali kaka nga koko wana naosala moto eza koko. Alléluia. Koko naosala moto tika bango basala na bango nga nayembaka nanga nabetaka mbunda nabetaka sente na soki nanga wana. Alléluia. Beneme na nsima ya bambula tobandi kotambola koluka mbongo nga nayibo papa atikala mikikisi nga sikoyo nandikala laki tokozwa tosukele mosala sekende likosa. Alléluia. Beneme tosali mobimbo ya koluka misolo beneme nazwi yango te. Alléluia. Mokolo moko nazonga asali voyage tozindi na ebale biloko nyonso ekeli ezalaki awa mosala na Nzambe. Amen. Nafandisi papa Toma nafandisi mama Sara ngai komeka nanu tosipekenga mpona nini nazosala voyage nazozwa te. Alléluia. bosipekenga ntango mosusu yo oza mosali na Nzambe ntango nazalaki mwana moke esala mabe moko boye nasalaki o peut-être malédiction ezolanda nga wana nayebi nini biloko na nga nyonso ezokendekaka nazozwa eloko te. Alléluia. Amen. Toma seki alobi mwana salela Nzambe. Salela nani? Nzambe.
Bene maintenant mtema lo bisela nzambe ngale kanisa yike ntoma kokondela. Nzambe na lobela kaye alobele concernant ngai. Maintenant va toma lo bimwana salela nzambe. Ngabitala makamba bya. Ngadi kamba yeli ezamu mususu. C'était quand le bateau au salon ma même moment le salon da boya ngwe makamnezo simba tebela se salana seina nzambe. Foko. Alléluia. Bien la tiki. C'est là pour nous continuer. Ceux qui n'ont pas de la société m'a beaucoup parlé. N'a pas de la côté. Ceux qui prennent la zone, ils ont la canisa. Que c'est la zabe, la moutou nanga. N'a pas de la zabe moyenne. Amen. À part moyenne, que c'est la zabe moussou, exact. Ça, c'est la déjà. Mais ça, c'est la comme le moyenne. Oui, dans ça, les moussous. Alléluia. Bien na sali voyage na mboka na biso na nzela ya Inongo kuna na lac na koti na église moko asili na fandi na sima na mona ngalo sambe bandi pa mote ya te ya benga bi papa kuna na sima longo kuna ya kufanda liboso na kufanda liboso ndeni abi papa za mosai na Nzambe ozoko ya kosai na Nzambe bona ni ngabi kama makambo ndio na oketa se bizodi nakini na silisi mobembo na ngai na zibiloko na ye na ya awape faut ça faire bon nganga ezomana nake bénéfice ça et là côté papa na bi ba ko pesi na sanze na mopandi mosusu na konti la ba Kongo na kende ko somba biloko na ngana matadi na ya côté bene na banda soko ke bozodi foko okebo ebaninga ba côté kala ngelo muzaki bososoli ezaka kate ngana ki kosela nzambe kaka nazana matadi kosela nzambe moko awuta kiboma aye kote na église moko na matadi na Nzanza mapesi kaka invitation papa tozala le sambo oyo kalilo kosela nzambe moko akoya koteya oyo katali loba na Nzambe invitation baboya boya kaka liloba na Nzambe baboya tobetele Yesu maboko. Bien à se préparer, il faut avoir une invitation à Ekozwangai. Donc, il y a l'église, madame Bibi était à petite place, dans une place à Liboso. Pasteur Wana Aza Matali dit, Aza pour matracien, à Outakiboma, à Ekoté à la Matali. Tango abandi maté à si. Alors, il y a un papa si mal au sang, beaucoup de ça va? Merci papa, on peut s'en mettre comme son prophétie à ma caméra de Simbaté. Alléluia. Papa n'a pas vu papa n'a pas vu. Zamba zota di sangai, ozali mosali na zamba. Ozali kokima kosali na ye. Zonga. Kende kobongisa kosali na zamba. Ngalo domani makambo ela tenga lesusa. Cause ya souffrance na ngaba zolo mate. Kaka na sale na Nzambe. Alléluia. Bien-aimé, tango na limongo oyo esaka ipasi. Na motema makasi na ngai tuzo na bite. Ngai na kosale na Nzambe te na te ya samala. Bien-aimé na kati ya koluka na ke na mboka na Luanda koluka vide mokili nyonso bato balobaka. Bien-aimé na komi na mboka wana eyambaki nga malamu mais eloko nini esalaki ngai. Bien-aimé ntango na komi na mboka wana na fai na ntika moko na papa na nga Olande tokomayika bato bapriere nepasi tokende koluka mbongo na tokomi kuna papa bandi baretraite mabondeli ekende na butu ezonga na moi mabondeli mokolo moko Nzambe ekotalisanga elembo ya ndeko mwasi moko azalaki na likambo ya kokuta atalisi ngai elembo ya ndeko wana naluki ndeko wana tosololi na ye mpe Nzambe arekomande biso 3 jours ya priere tobondeli na ndeko wana pendant 3 jours ntango tosilisi Nzambe afungoli nzela ndeko wana azwi zemi. Alleluia. Ntango ndeko wana azwi zemi sango epanzani izo na zelo moko aza kuna
aza vrai pasteur. Alléluia. Ce coquin du Kamoko est dit Kamoko aussi. Ah. Bien aimé comme il a tombé Batoubaye, comme il a pas habité. Ngana yela ki koluka mbongo. Ngana yela kuma mabobo na batawa te. Ah. Etiki batukule na kishese na eti aba awa na bondela. Pas question. Bien aimé na sala ki 3 mois. Na lwanda na koma ki na batuku bazwa kulanda porto de la pola ba. Wako ikokinga bijame ngana yela ki makambo utinga ifuna so. Kona keloluka. Bien aimé na zoni kishasa. Na ye awa eloko na maboko. Alléluia. Zambe na bolingo na ye. Simana mikolo. Ye kokoma na date ya 16 octobre 2012. Ikoma beningai. Ba oma koyeba frère Joli. Mwana kufamboleli. Abelia biso awa. Ateli biso na liboso l'église. Aïba ndeko ba usala musala na évangélisation. Pour former bango, totala ditamboli na bango, ndenge nzamba kokamba bango, sima bambula sanza, toyeba kotelemisa bango lokola ba ministre de Dieu. Alléluia. Amen. Bien-aimé, atantoma lobaki na ye. Ata telemisaki na église na kati na ngai nazalaki convaincu te. Na koki kote ya sangoma malamu. Est-ce que tu comprends que la vie est sur la Dieu. Dieu est Nazareth convaincu. En 2012, ou à Télémissibiso, 2013. Je n'en sais pas, papa. Je n'en sais pas. Batamodèle, on appelle l'église, Bazalaga, papa Bazali. Batélémissie, Salé Lazare. Salé Lazare, Nazar convaincu. Maman, Bakoninga, est-ce qu'il y a des gens? Amen. Est-ce que ça volonté là? Amen. Bien aimé, autre que ça, l'ensemble de sa volonté à compliquer. Ils ont dit volonté à Zambé. Pour que Zambé va instrument. Oh, ça va essayer lié à ça. Amen. Bien aimé, en 2013, la Kéhi Bokana, point noir. Il devra bien gagner. Après, si vous n'avez aussi battu, il y a un encore. Il y a un encore dans la pointe là. En 2013. Bien aimé, la Kéhi. Pourquoi on a commis et si on a commis, premier jour on a commis, dans la deuxième jour, ma bonne de l'étoile, une semaine, j'ai na Kachada. Ma bonne de l'Anzambé, quand on a aussi ça, j'ai. Amen. Moi, si il y a des gens au fond de la Sunanda pour nous sauter. Juste après aussi ça, j'ai. Quand on a aussi ça, ma bonne de la salle, il y a petit la mairie. Abi à la tête, abi au fond de la tête, depuis il y a eu ça, il y a eu ça. Ah! Beleme na mituni banana yena lobi meni pona mwasi no eloko yope mwasi na lobi no pona mobali no eloko siko na yeko no malibala pona ni haleluya amen beleme totala na misa molimo totala na nzoto mwasi azaki na makamba malu neti je bene mo baka fila mudembu nanga mwasi kinanga mukiwana abongi na libala pona bima Awa to bibo ndenge ko ngane ngapo na tika leki na ngate pe ebisonyos. Ezaki nini ndeko azimwasi wekazo ndako ake kufana na ndako ya mwasi. Dokola mari ko de manoba. Namo na babi yoko ni banda loki. Sigo via yona ndeko na. Kana kieto kelewa. Sigo via wana zo kumba yes. Alo sala taxi kuna na kwani wa. Tozina bilo ko tena kati ya yes. Kwa tukulana na kati mtu ke tokelewa. Haleluya. Yepo bina koshi na na mongo ti. Tukona kwa ona na mongo. Alona ngoto to kufuta kasha. Botola la kana mtu. Na ba connaissance na iboko, ayo kubenga be papa kosa la bongo ti. Na zane sikana ngai apesa adresse. Kongo la ngoko ke ni kufana ndako wana. Timu kolonesi bomomona ebongi kwa na bino bolibela. Amen. Baba sana, tutatika mambo ya ida. Ademaraka na 22h, tina vindulu, bako ba yedi poinwa. Na suka kote ba cimetière. Tokoni kuna bote fungola nda, dolala. Tango tali to bonsi moi, la shola biso mari bon, bien mo bandi. Bele na sala une semaine. Grand frère Akinga. Atigi, azonge libele. Akeiwa.
azongeli pe bene azongeli pa chéri na ye loyo lobi na osoka bene me na tali likolo na tali na se ozalaki na mosala mosala eza te mpona maboko eza kope ezaka haleluya batiki yo na ndako bene me batiki nga midi yango bibo eza bien isolé ndako moko kuna ndako tozozola lokwana ngambo badanga ya kotoyo ya kota kuma kuna sikona ngambo sikoyo ya badanga wana ndako moko kuna po bima na centre ville faut deux transports benemi na tali likolo na tali na se nabenga bamama nayebisa bango malongo nga nazomona wa te naoyebisa mpe moto te nakufaka benemi na nalamuki premier jour boye mia ye aza te ngabi kotebla pays na yebi te potala kenene bande na yeba te na bandi kotuna ti baninga bayebisanga nsima mikolo mingi napeti kosedérange te vie na yo azongela ni mwasi na ye sikokuna mpenga moyena kende ezalaki ça va nzambe esala nzambe suru beneme nakoma nanga mosaki ntango mabondeli beneme eza na bagene mosu ozosala yango eza teke mpo oza na problème oza na problème te ozali na nzala donc eloko akolia ezala te siko mpona vivre bien asali na leksonga na cadre ya jeune forcé papa olali olamuki boye nzambe azaloko olali olamuki boye nzambe azaloko beneme nakomi moto ya mabondeli kobondela nzambe ndenge atikaka bango ya ye te na ngambo na nga voisine moko azalaki wana bandeko na biso ya makomi na masina azalaka mwasi abala tchali namonaka aliabi papa naoka kobondela biso tolingi tobondelaka mpe na ye ngabi yaboya problème ezalaki mondimi ya liboso mpe korboa oyo akolesaka korbo ntango ayapenga papa tomonaka ofandaka olambaka te tekoliaka nde ngabi nadiakaka na ndenge nzambe asongaka nzoka bieneme nazokemba moolo baverité beneme mama nazwi ya charge na ntongo elinga iti na poko apesinga bilia mpo komona yesu emonisama mwasi wana azali na mokumba aboti mobali atieli mai na dushe asokola oyo yamonaka na dushe nga nayebi te mpo nga mpe nazalaka te namonaka mobali naye kobenga ngai papa yakala na mbango na ndako nakoti na ndako o papa talana na mamanga bitesi papa zela nakela na ndako nazwi bible na ye oyo mwasi natilaki mai na dushe asokola na comprendre te mwasi akrie ndenge omoni mwasi na nga akufi boye eloko te nini te sikoyo tosali papa kasi nayoka kosambelaka sambelaka moto azotilinga nasambela aza musulman aza tchadien ayebi yesu te ayebi ne yesu te aza waka sikoma mpe na ye oza waka bi te ye sambelana nzela epesambeli biso tosali te maboko yesu sala yesu yebeka yesu imaka ya monoko kakonoka node jésus tiaka ebimaka ozoli balobi kwa mwasi benene tobondela nzambe ndeko mwasi afongoli miso alobi abini nini yo moni nini abina comprendre te ntongo nake na dushe nalongwaka bilamba na sopame namonaka mwasi moko abimi na dushe adomine ngai puissance na ye esali ete nakweya ndenge nakomi boye sikoyo ndongo lamuka ezomona lisusu te kobanga te nzambe asali nini asali benene mobali alobi pasta banda lelo tondosambelaka na yo nadoke sumosambela nzambe na yo nadokeseleko maboko haleluya seigneur musulman abongoli te benene nalingi kosunga biso ata kozwi ministère te obengami paster te évangéliste te docteur te mobengami mwana na nzambe ndimela nzambe na solo alléluia parce que ezalaki puissance contre puissance amen écoute nazalaki paster te nazalaki évangéliste oyo naza lelo te nazalaki kaka frère lokola yo ndeko wana tokomi kosangana amemeli ngai suba ndeko tobandi kobondela bayeli ngai kope papa kofanda koeza mabe fo tosala kope kope moni omoni bachemise ebeba wana ya tombola bake basomba yango baye batiaka yango produit moko boya amidon
Boyeba chemise mo bateka ya mabe. Batia mo kisi mo boye. Soki soki osua mo sombi soka ko sokola mo boye. Ba! Couleur nécessaire. Bayelinga kopwa. On passe au monde pour foutre à vie. Ils ont besoin de 1000 fois ces forces au tête que vous soyez là. La tuile comme on est passé en habité. La copie, le ça. Alléluia. Si vous continuez à passer en habité, après la bonne côté. Bien les ambassades de Goulou, vous avez 2000 francs CFA. Dans 2000 francs CFA, dans quelle vie, Tambola. Mais vous sommes pas paquet à dire. La balle que tu as pas na mamene. Côté kabik moko moko zuma mi beso ke si ko kimba na bien ne ata bongo meza ya ko kati na ngaiti eza ya ko eza posa motema na ngai te pour depuis na ina tinela mwasi na bana ele côté si ko tina ko lugana na mbongo na mboka weza dini alléluia amen bien na commune wezi artiste na bandi côté ya évangile. So na mon cas bafandi kwa nzamba lingo za na bese ila tele nzamba sepeli na ngote ibaka ba mama wenze mwenda mama balanda ba kamnya anaendua so kamnya uti plateau ila ndaka ba mama batu baka na ba pondu okay kuna pe baza so ba mama kamnya uti bamboka na mapune balandi oyanga so na ndiko pekisa bango ila tele ba comportement na bango babinga komba mo kwa za pasta. Et comme ça, celui qui aussi, si moi, comme la poka, bien, moi, dans la sachet, il y a pasteur, il y a Bokabela. Ah, amen. La famille a dit bon. C'est que ma maman est assez. L'homme solide n'a rien de sous. Au moins, on a baillé aussi. Pasteur, maintenant, on a aussi qui se te parle pour moi. Si on a mis tout, là, on a comme un pasteur. Là, on va pas voir la tête. Comment le man a sauvé la maison salariée. Alléluia. Donc, Ezalaki et Bandé. Oyo Nzambe abandi kobenga ngai mpona kosala mosala na Nzambe. Tolobi amen. Amen. Bien-aimé ekokoma mokolo moko nafandi nazoyoka radio naza na radio moko moke ya bapi. Avant na wana naladi mokolo moko na butu nazotanga. Mais classe mo nazotanga bien-aimé landanga bien. Nous avons la carte de fan de la classe, mais classe, c'est moi qui ai la carte de la Bible. Ah, oh, la classe, c'est la Bible. C'est que ma camarade, il y a la mis le pays. Nana les jours, nous sommes dans l'autre issue de ton azotanga. Mais classe, nous avons la carte de la Bible. Bien-aimé, la femme, mon colombo, qu'on a moui, nous avons la radio, nous avons ça communiquer. Frères et sœurs dans le Seigneur, aujourd'hui surtout, à l'église Kolanda, vous avez une formation biblique. Ah, il y a une adresse bonnie. Puis, nous avons encore la mouvement de l'Isinga. Il y a un peu de temps qui se passe, mais il y a un courage dans Zibi, la commune. Adresse 1. Tant qu'on a assisté comme un communiqué. Mais le thème commence à la classe. Alléluia. Amen. Même comme paya, quand tu vas passer adresse sur la yédia moue, mon tournée n'a pas besoin de balabala de base à aller de pour la qui débuta les 6 écoles Vanessa. Bien-aimé mon bazate. La famille, pour savoir comment il a faut la que des classes. Faut la que des classes. Mais adresse classe à moi, ça, n'a évité. Classe, c'est à dire gratuit. La refoute à 100 points. Bien-aimé, na yo komona ndeko moko na expliquer oyebi adresse eza na vie justement na rompo lumumba soki tokei okomona centre oyo eza tokenaka etikaye mwabenza besoin de tout inde tokoma na centre tokoti papa kombola na lete lakisa identité nazalaki na carte consulaire ya biso kuna na mboka wana bimisi carte consulaire azwi adresse. Alors, vous avez mon par exemple, vous avez un centre de la centre de ville ya Matongé, affecté à Bisso Awa, nous avons la Moussala, bon, la carte à Bisso la poste à l'école, nous avons la Christ, Bissonion, nous avons la l'école, vous allez voir la Zambé, les bacs au coup de l'école Awa, tout ça est là, Zambé. La personne horaire,
Bien-aimé na bandi ko kende classe. Tout na ko kende classe yango. Place nazali. Eza lokola nazala bibwa, nazo kende classe lokola na kope. Siko mutako pesa na transport na top na ko sala ezo simba te na baye mbongo pesi. Bien-aimé na bandi ko kende makolo. Ezala ka lundi, mercredi, jeudi. Soki mukola pour ekoki na question na pesi d'exercice. Ba jour wana nde singa na sala d'exercice. Jour à cours na memi ba travail na sala. Bien-aimé na kati ya souffrance, na kati ya nzala. Mokolo moko na landi nazolota Nzambe atalisi ngai na telemi na sali ya monene église. Nazote évangile. Ne kokongola motema Yesu elingi na Bible. Na sime sika nazote ya drapeau ya monene bakomi RDC. Alléluia. Amen. Nalali lisusu naloti ya mbalami ya suka. Mote koloba na ngai salela ngai na kopambola yo. Alléluia. Esika oyo nga nazalaki convaincu ke tango ekoki sikoyo na te ya sangoma na ndenge balobi na nga sikoyo namoni drapeau ezolakisa RDC seke efunaka eteyaka na RDC ana boteya te bandeko bandi kotiaka posa papa tofungolaka eglise bien-aimé nakomaki na bandeko po tozali kosambela na bango patosala kaka eglise awa nga na bingai yango nasala eglise il faut kuna bayebisa nga ke nasala eglise ngai moko nakoki kosala nga eglise ni te nakomi kondima sikoyo nasala sala bien-aimé nzoka esilaki te nakomi vraimen na suka landanga bien yo mwana na Nzambe oyo olingaka komekama te yo mosali na Nzambe olingo vivre vie toujours ya malamu bien-aimé soki oza mokristo to mwana na Nzambe oyo bitumba ekomeli oyo na vi te bien-aimé ayebaki nano okomi mwana na Nzambe solo te obengami mwana na Nzambe obengami ministre de Dieu soki bien-aimé nanu komekama ekomeli yo te makambo elandi yo na komoli te bien-aimé yebaki nanu okomi te mwana na Nzambe ya solo mosali na Nzambe ya solo il faut koleka na désert komekama il faut ezala. Alléluia. Amen. Bien-aimé mokolo moko nalali nafandi na ndako plutôt kaka na ndako na ngai ya suka ngai moko nazobondela bizere ekoki natie Bible na ngai na makolo nabandi kolondela. Alléluia. Nena talisola na makambo malamu bien-aimé nasimbi Bible Nzambe sunga o Yesu sala 12 bien-aimé na yoka lokola moto aye abetinga Bible na makolo nafonda na makolo na moi boye na moi mpaka na 12 kosala kozala te misu nazomona mutu nazomona te na moni Bible mo tambola na bajini Bible ni ko na zonsina na bisu Bible na simbi Bible bien-aimé force mokeya ibenda nga Bible ngape na kangi Bible. Alléluia. Amen. Bien-aimé na tenda Bible to wela ko imakasi na 12. Siko mwana bana mukite tika koso mwana mukite. Na yozo benda nga Bible ye pas so benda. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom Bible yango yango. Amen. Ba Bible yango na bomo ilanga na kugwa kwa. Amen. Bible yango na mutu. Nazomona ete me force zo benda Bible. Il y a des choses dans la Nzambe de l'homme. Amen. Non, on n'a pas. Bible tigani pepele na maboko. Alléluia. Non, comme on t'a dit. Bien-aimé na tali na chambre salon ngamoko. Na bili na salon ngamoko. Na koni na chambre ngamoko. Siko na kimanda ko ye na continue ko sala na Nzambe ngo balobaki me ela na ndela matango yo wakama. Koso na kimi na okende wa. Tango na ile makambo ezali te sikoyo na bandi kokota na makambo ngai bandiboli balobi na ngai zela wana premier épisode. Deuxième bien-aimé na 0 na telemi na bondeli bien-aimé ntango nasilisi kobondela
Nalali na boya. Vous comprenez? Nalali boyi, natia beaucoup na bi. Babi zela to panzo kaka mungongo wana oyo bakawala. Beneme na ye bakate zela ka likofi. Zela ka nzete. Beneme na zwelo ko ana kiringo. Na kangi penda ana kufi. Na moyo makasi. Na zero. Na mutu apeti ngelo ko. Omoni. Beneme poso yele. Problème. Bana nazoka baba ina tongo papa koni bien tuzomolo ko zeli te na bina zabi bene melo ni na sala yi batu wana banandi zambe wa sala ki ngolu kati na bango soki na talisi bango onga na kutena ngoko ndima na bango ego kita bango kima mais ndenge disiko nyoko ko mutu zoka mabiso deja banyatiobo siko yolo sela bisoli haleluya bene nazokufa ezali molenge na un leader. Ba faiblesse ya leader kolingate bato zo kamba bai ba faiblesse na yo. Amen. Alléluia. Wana zali un leader, un dirigeant. Ba faiblesse na yo bato zo kamba bai ba na moti. Ato la linzala lo bana liaki. Ato za na malade lo bana zabi. Ata difficulté ni lo ba. Lo ba ka malamu pour fortifier ba. Amen. Benema na souffrir pendant 3 jours. On allait à passe. Mon gros pour parler. Moi, il dit ça, oui, ça. Nzambe sunga, nzambe sunga, na kozwa makini. Makini na kozwa. Tika pe mabondeli, rien. Nzambe sala. Na lala ya mbala suka. Wana benga ngo ya mbala suka ba kino ba libara do to salega ya mbala ya suka. Benema na bondela na 12. Na te Bible kakaoni. Nzambe sunga, Nzambe sala, Nzambe zonga, Nzambe tumi. Na sisi de prier bien. Na lali siko tolo na se. Na zo bondela. Bien aimé Satan, le maman maman ni Satan c'est poli. Protocole amsa de bazola. Satan c'est poli. Na tipe mutu na Bible na zo bondela. Nzoka ne pozo ozo batak musu na champ de bataille. Bébé na lali na zo bondela. Nzambe sunga na zo beta mabomu. Na eba kate. Ibende nzete nini. Pasteur ka awa. Ya mokolo na luke. Babeta na mitime mbeo. Bébé na zo nzete na eba kate. Bébé awa nyonso na mwani punda ke luke lukongo. Lukongo na koloni. Leke kaka. Na mekaboyi. Rien. Na zonga boye. Rien. Siko isa ba problème ni ndako yo ni makamuni yo na tsoma bene pona lokwa na koma nazo penda na sele bola nyo ngape na ndako mutu nyomo ko ka haleluya bana nazo kamba baina tango papa udali ndeni na bina bie na moni pase nenga bite nazo ka mukongo hawa pastere makasa bina ko ka kibabizela bakena biba mboko na mboka na basunda vix ba ba sela ba produit ya ba français ba ngi ba commande de ba tenga na so bene me bi ti ba zo masenga na sasa ngo mama ezama makama molini ezama makama ndoto na zo na na kati me ba zo masenga za me mwana bi sabango exact ngabo na bi te bene na jipe nze loko satani ya tibo siko kwesi le fete ba se masenga za ya za ngabo zo bango wa bene na sala une semaine na kuka kote madi na zo kambula na se Nzambe sala soka na dala na te Bible Nzambe na bolingo na ye aye kopesa ngai kinya amen wana bene na komi convaincu que na c'est Lazare na komi na ni misami ke tango na ngeko kisko na te ya sango mala bene na simani ko lo passe l'équipe. Papa, maman, puis ça qui sont là, aïe, aux oreilles. Abi papa, quand on prend les appareils, je me fais dans ça. Toke nanda kunangai. Bien na koma nanda. Manda kwezali. Nda babongisa bien, makabule so bien, ba pesa la annexe, makabule so très bien. Yo fandaka awa. Ngabi oui. Vite za malamu ya gol. Ndoke zalaki nda kwa Potiphar. Alléluia. Amen. Toto te Yesu mago.
Maman a de Chine, a de Inde, a de France, Mbongo, ma maison a pris noir, vélé. C'est le même qu'on a côté qu'on fait dans d'autres éléments, dans le monde où il y a Potiphar. Ils ont le corps dans celui de Joseph. Ah, Joseph a fait un mandat comme Moïse. Joseph savoir la vie à bien, mais oh, Joseph a son bon. Maintenant, il y a Libanda. Ils ont des gars qui sont comme moi. Mais le temps où on a commis, on a des principes. On tombe à Sabiso, on a des années. Et si quand nous sommes comme Manga, si on a commis à l'élo, il n'y a pas que pour tout ce qu'on a raté, pour tout le temps, je n'ai plus. On a des principes, on a des tambours. Il faut miner derrière vous. Amen. Benena, beta ma bonne délit. Boutou, ton wetani. Papa Kolonda, papa Namona. Je peux te sembler la gare. Alléluia. Amen. Papa Bisso, il est une mission de l'ambo. La bonne délit. La salle 3 jours après, le papa, il y a raison, il est retraite. Abi-moi, on a sans problème. Quelle est la retraite? Retraite, il y a un zombie sur la chaîne de bataille. Il y a un d'accord, on a zéro, on a un camp. Na bonne délit, ça fait une semaine en zombie. Kozonga na zongi. Papa nous bon délit a dit ça va. Voilà. Deuxième tour, na ke ma bon délit. Na ye kozonga. Mon ultima bon délit a dit alobi na ngai. O moni ma bon délit o yo zoki na ko sa. O yiri makamni ma bon délit sa na ndako. Non mais papa, na zo bon délit pour na sabité. Aujourd'hui ça. Aujourd'hui le bas m'a fait pour la biso on n'est pas en train de biso na ndako toza na kinyati. Papa ofana na ndako na kaite. Tobi ça la choix. Na otika kusambela na otika kusambela ko fana ndako yo na otika na kusambela no me kobi manana na pesio 24 heures pour répondre à ngai. Alléluia. Amen. 24 heures. 24 heures. Tenga lobi na ngadi lo pona tongo lobi na tongo na pesi ya. Bele na tali ko na se. Ah, toko ya nzan. Pona ndako yo, tongo tana betela na porte na 5 heures. Mona yaka na lamuki. Olobi ni na question na ngai. Ngabi papa na monika na kina. Ondimi tondo kende net na mboko yo kende wa. Na ketelenga na ka. Alléluia. Amen. Oh, les soldats Joseph et Zobeta. Yango papa na ngai. Bien-aimé, na visa ki na ngai. Na teka na God. Asala pene loko te. Kande boye baranga wana. Mutapamba. Na zigot na bini. Siko na niko tala na zela. Na kokende wa. Na yemi na zemba fe Patrice Ole boye banga. Na kende wapi kolo. Na kende wapi ye. Hello. Alléluia. Amen. Mboka mubaya wana ndeko na ngai to yeba na ba position te soka za wapi soki ngana koma wapi donc api na répéter et yeba na répéter oh j'ai vite compris que ils ont qui na ngoni côté place là qui les ambe les a permettre biloko esalama pona le kana vraie formation na Mozambique. Voilà, amen. Amen. Todo Yesu mabo. On a bimina saki na ngana bandi dépendé mokili lubaka ngao wana nzira na otambola na ngokosala na zabongo mama Kolonda ko intervenir te Kolonda ko mwasi ayoki pasi alobi papa mono asali na moni mabe moko asali te ozobe kuta koma kosunga ngai kokende aéroport kosala biso bisala kozwa biloko kotika bambongo na banque ozoba papa abi pas question yo yebite awa na ko azosala mabe na ndako il faut kaka kende balobi mobala za chef ya nda na bimika bene mena bandiko tenengana wana naza wapi kuna na ville na bandiko ya makolo na comme na grand marché nazo tambola wala na wini papa 10h 11h na ko raisonner siko ndako siko na ndeko kolala haleluya bene mena pusa na boye na kande kwa ya ndinga na nzoto na baluka na sima boye ndeko mwasi eza nani sœur mami Bakila ndeko biso kozali na protocole awa abalaka na mboka wana alobi yaya ndenge na zwi yo okende sika mosusu te okefandaka na ndako na biso
Azaki mwana elikia. Mwana elikia. La protocole. La protocole. Est-ce que tu peux mettre la protocole là-bas? Alors, tu es dans le alors, quand tu es dans le là, tu as sais qu'à tenir les pécas. Il y a là, ok. Dépaté, patina, n'avoué. Au moment où tu es makolo, au bima, sur une maison à RDC. Mais le roi, vous n'avez pas dit solo RDC. Vous avez aimé et si vous avez souki, Zambazali. Tant que le bima, vous avez maintenant équité. Là, ça va là, les salini. Alléluia. Banda kosambela nzambe na bandeko wana pe nakati na bango tobondela nzambe jusqu'à ce que nayi kozwa décision na zonga na mboka na biso awa na RDC. Tolobi amen. Amen. Tango nayi kozonga na 2014 natalisa biso sikoyo sima bepre tango nayi kokoma awa ntoma be abi mwana mwani makambo kotela ngokuna salela nzambe. Toujours salela nzambe. Salela nzambe. Amen. Pele na zongi na maloba ona zwaki kuna. Nzamba lobi salela ngai na kopambola. Yo. Ntoma lobi na nga mwana salela nzambe. Parce moina betele suma soleza de seke ayebi ne deja. Amen. Poya sala kite. Ba mbele na benga ayebi ya modenge. Ayeba modenge. Nini? Modi momo sata za solution. Amen. Tango na betele disolo tisikabi ezali kutolo bate nzamba talisa nyo nyos mais salela sikonza nzambe belebe na fandi na lobi oui sikonga sela na nzambe bampie ko balobaka na makambo na nzambe na vivango na keluka mbongo te na okende pai te ngai pe na fanda na sela nzambe siko babanda kosela nzambe ngone. Alléluia. Alléluia. Badana kosala na nzambe ndenge. Est-ce que l'église est des alliés? Amen. Alléluia. Amen. Weka témoignage. Belle meta on a fandi toma le dossier la nzambe. Na kase peut-être akobenga ngai aba ndo fongolo moni aba sela nzambe boye. Bazonge la nzambe boye. Na fanda ka na côté église na lufila na ngai awa na mona ka era prédication toma le dit. Frère la sauté. Amen. Mokolonga na teya l'église première fois. Awa. Ils en abattu belé ba ibakati. Ils ont dimanche le 24 août 2014. Gloire à Dieu. Même le comité on to za pasteur Jacques Vabili ba ibati. Selon bango, parce que peut-être un toma yebi senga gelolo koteya. Ngai pe na yebaki na ngai te. Quand on est na fin na ba telemi akabi frère la sauté. Alléluia. Beleme na telemi na mwanda mbo na zaki na buyebi wana na fongoli kaka Bible na teisa ngoma nao. Alléluia. Amen. Alléluia. Jésus ko kisali. Ko kisali papa. Alléluia. Na seli nzambe teisa ngoma na mwesili mwa garet 66 na ngaba pesa nga peso kombe na tena na poche nga c'est que musalo mbabeza ya mbaile. Efuti. Moi même qui est mon ami. Alléluia. Amen. Alléluia. Bien-aimé, kupandawana na najigu ya kosali na nzambe na ndimi kosali na nzambe na sima kokoma na 2017 soki na bosanité nde eye kosala ke toma lobi ozali ko consacrer yo etake évangéliste. Abengi ba pasteur ba utili banda to sali ba réunion et kokoma le 24 le 8 janvier 2017 de naye kozala consacré le kola évangéliste. Amen. Amen. Bien-aimé nazalaki na difficulté ya finance. Bandeko bazana ngai bayebi ngai. Bien-aimé kolia na ngezaki passe. Kolata na ngezalaki passe. Bien-aimé na souffrir na vie na libota na ngai wana oyo nga nazalaki nanu moko oyo ngai kosala nzambe te. Na bien-aimé wuta na ndima kosalela nzambe afongoli oyo ezali baporte na ye. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé nazala na veste te, nazala na sapatu te, eloko te. Amen. Ya kochola bazochola
moi c'est na ngaza sur place baloba na yo moi c'est kitoko boy o ni mama na passe na mobile ko ndenge kaka na église amen alléluia balobi na ye okoke na yo te libali bazete ele zonyo ko pa mo kapasi o ele ko ni no azana veste ele ko te papa sulia suka la gomme la Dieu veste na nga chemise à la cause amen suka na ngo ba pantalon o ibika ya pisimo na alongo takanase alléluia amen jusqu'à ce que bien na kati na souffrance bina leka na we na teleli liboso na nzambe na bilamba ko tasuka pantalon ko toboka bene bazo pambola vraiment bénédiction des enfants hein bazo pambola mwana na ngai na teleli liboso ba l'église na pantalon ko toboka alléluia alléluia amen na papa la bombe mais lelo na ngolu na zina nzia na nzambe nyonso ya ngai isali nini elifongwami alléluia baroko varanje nyonso lelo elifongwami beleme na ye baka boyete beleme soulier ata babenga bashisho ya bashinois wana ta ya kimi na kobandela wapi amen tala de bébé na alléluia ezali wana na ndimi kosalela yesu nzambe a changé l'histoire ya vie na ngai bayebanga kotanga classe te soki otali bango baza na retard ya classe nde nzambe asali ngolu lelo bana oyo nazali kokoka kofuta minerva mpe nazali kokoka kofutela ndako alleluya bonime ezali mpona nzambe oyo abenginga na mosala na ye ezali mpona nzambe oyo na ndimi mpe na mikitisi kosalange alleluya bonime napesi yo témoignage oyo mpona kofortifie ni soki oza na moment ya dégrapage linga oyeba volonté ya nzambe nini nzambe alingi na vi na yo nini nzambe alingi ozala alleluya soki kosi ekota na moziba koluba nzambe zela ntango eza likambo ya ntango soki ntango ekoki banzela wana nyonso ekofungwama alleluya tika nzambe alela maboko na milelo ya songi Alléluia. Gloire à Jésus. Tombola na boko na ya droite likolo. Okobonde na pona mosali na nzambe. Totondi nzambe pe tosengi na nzambe amena mosali na ye epai ya likoma. Nzambe mosusu te nzambe na lola tobondeli na komale. Bango za malamu. Famille monene na yo koyo kokisaka. Kokisaki vision ya Joseph, ya Daniel, ya David, deme komi tour na biso pe tour mosali na yo. Dekana kokokisa vision na yo na mosali na yo evangeliste Jésus. Tekati na libota oyo ya RDC oyo pona. Tokende liboso tosala mosala na yo. Famille tonga oyo tozange lokote zala soutien na biso. Numéro 1 na nyonso pe kamba biso na volonté na yo pambola na kombo na Yesu Christ na kombo na Yesu Christ de toutes les prières na biso je le dis gloire et louange à toi Seigneur Jésus gloire et louange à toi Seigneur Jésus Christ je le dis trois fois amen. Que Dieu m'a donné ma place et ma tombe. Gloire à Dieu. Bon, témoignage, c'est allé pour continuer. Amen. Est-ce que vous l'aimez? C'est allé pour continuer témoignage. Hein? Gloire à Dieu. Mais, maman, il te salana de moi pour. Voyez, banzer, maman, tu tiens nos offrandes. Après, tu continuer témoignage. Est-ce que c'est moi allé? Est-ce que Bayendi va porter ma bouche na moi le wembo comme ça vous préparer offrande de place vous allez pour tout le monde comme ça pour lobi pour yana ndako nzambe maboko pamba nzamba zo sala na témoignage amen balobeli biso kombo ya RDC oyebinga na benga ngoni RDC lingolo bani. Est-ce que ça n'a pas fait sa certification à RDCA? En entendant, offrande.
République démocratique du Congo. Hein? Amen. La Bible est lobby, eza ya ndoto, eza na part ya ndoto, eza pe na part ya molimo. Sikoyo tolingi tozwa RDC koma ya molimo, tobenga oni. Alléluia. Est-ce que ça na motu mo azana bososolia? Ngana benga yango RDC, Royaume de Dieu. Alléluia. Est-ce que tu peux mettre la Yesu maboko? RDC, ngana benga yango R eza Royaume, D ndenge kaka D ezali, et puis C wana ngana benga yango Dieu. Likolo. Alléluia. RDC eza Royaume de Dieu. Si wana na pluriel. Alléluia. Donc, ils allaient au royaume, pour ils sont ici dans le royaume, hein? Dieu. Sauf qui dans un monde comme RDC, ils ont une révélation pour le temps de royaume de Dieu. Ils ont pas payer sur ça, mon conseil. Alléluia. Là, il va payer Jésus-Christ roi. C'est comme ça dans le royaume.